Tutawapiga, tutawachaki. Munionye vyenye wanapoteza vyote. Tutawanyang'anya. Ase watashinda vita kabisa. Karavai. Munione bandugu. Leba sasa ni zote basi. Munione mizigo ya mabunduki. Naona LPG. Ndio. Unaona PKM. Yote wanatupa wanaenda. Kelele nini? Hawa nazozo wa video. Kama nduki ya Munguna. Otala. Otala. FRDC, Mai Mai, Nyatura, FDLR. Bote wanachangana, wanaita na Barisi. Wanakimbia. Lakini munione na wazungu ya Barisi. Munione vyenye wanaacha vyote. Unaona LPG? Naona mortier. Bwana eza mortier. Na PKM. Na PKM. Bwana eza PKM. Oh mona. Mupya. Hii guvernema yetu maraba siyue. Sio hii vita yenye bako napigana. Unuto bari gukora. Kumi. Bajya baca umugani ngo karibu pfe kabungira karibu kice. De violents combats na niveau ya Rugezi na kacha ba Minembwe kuna. Bagero boza koyoka eza kobe ekosalema. C'est vrai, il y a la guerre. Guerre kaka ya pamba te violent. Pourquoi baza ko bunda kaka ba côté kuna? Après ko bombarder ba civil na niveau ya Minembwe, lelo combat eza ko continuer. Nazokota na sijona kala mingi te ba détail, mais flash moko eza awa bandeko. Une concession loti au quartier Kansuka Mazal dans la commune de Mongafula à Kinshasa. Nazongawa. Banani, insécurité, les bandits pillent près de 70 maisons d'Azine Nuit. 70 maisons d'Azine Nuit à Mongafula. Oza publié le 29 août 2025. Deuxième histoire à lobby. Les bandits armés ont dévalisé dans la nuit du 27 août 2025 près de 70 habitations sans aucune intervention policière ne soit signalée. Selon plusieurs témoins sur place, ces derniers dénoncent la montée de l'insécurité dans cette commune de la ville de Kinshasa. Ce nouvel épisode vient aggraver une situation sécuritaire déjà critiquée dans le quartier Matadi Mayo où les actes de meurtre, pillés et viols sont reportés depuis une semaine. Une victime qui a requis l'anonymat pour des raisons de sécurité a lancé un appel urgent aux autorités pour venir en aide à une population traumatisée et livrée en elle-même. Nous vivons dans la peur. Chaque nuit, c'est une menace. Nous demandons que l'État nous protège. Boyoka. Il y a des bandits armés qui circulent dans ces quartiers. Ça fait presque maintenant une semaine en train de faire des pillages systématiques, violer même des femmes et apporter de l'argent, des biens. Et au moment où nous parlons, les gens de ces quartiers sont en train même de se déplacer. En tout cas, il y a eu échange de coups de 1h jusqu'à 3h où on a pillé sur l'avenue Ngeba
et commençant par le numéro 100 jusqu'au numéro 170, porte par porte, parcelle par parcelle. Malgré tout cela, il n'y avait aucune intervention ni de la police ni de n'importe quelle autorité. Juste au moment où nous parlons, il n'y a même ni la police, même sociale, même district, même bourgmestre. Alors, c'est vraiment en tout cas une situation que nous déplorons pour voir vraiment de quelle sorte nous sommes vraiment en tout cas protégés dans notre propre pays. Boyoki, ngamu tunazoloba te wana population oyo aza ko subir ba violence, aza ko subir insécurité na monga fula juste na kati ya capitale ya Congo RDC. 70 maisons pillées en une seule nuit. Nuit moko ba pillé ba 70 maisons. Policier ata moko te ko intervenir, muto ata moko te. Bourgmestre de Mongafula, Séverin Malamba, affirme que les dispositions sont en cours pour contenir cette vague de criminalité. Parmi les mesures annoncées, balobi bazako renforcer des patrouilles mixtes police et armée, les activations des comités locaux et sécurité élargie impliquant toutes les couches de la population. Bazolo Belapé, mécanisme complémentaire non divulgué pour des réseaux stratégiques. Kakabuzoba. Alors, le gouvernement de Kinshasa, Daniel Bumba, a récemment rappelé au bourgmestre l'importance de renforcer les comités locaux, de sécuriser et de multiplier des descentes de terrain pour restaurer la confiance des citoyens. Wana eza eloko esalemi kaka lelo na tango nazako solola euti ko salema le 29 oyo ya sanza ya août 2025. Moko lisusu eza ona kotika ngo parce que ce n'est pas très important. On a kotika ngo na kota na dossier na biso ya Kilelo, dossier ya Kilelo directement oyo bomoni viola combat o eza signalé na niveau ya Rugiza ba militaire ya FARDC baza komeka kobunda ti une fois baza ko résister bomoni batu baza sima ya MV ya nani ya FARDC ba FDLR baza na kati ba wazalendo bandeko eloko oyo Tshisekedi alobaki ye azoyeba te esika ba FARDC banani ba FDR baza melelo baza cité na kati ya bitumba oyo eza koleka na niveau ya Rugezi baza na kati rapport wana ebimi na niveau ya Nations Unies batu balobi makambo wana Nations Unies bakomi koloba yango bo Tshisekedi tango alobaki ako neutraliser ba force ya FDLR bamisu balobaki bayebi esika bazate azana ndambu meti lelo nanu a neutraliser bango te. Kia Masisi anatoka Goma asubuhi, lakini usiku wote amelala kwenye maombi sababu ya kuogopa Mubambiro. Na kutoka Masisi kuelekea Goma ilikuwa vile unalala kwenye maombi, nasema Mungu unisaidie nivuke ile barieri. Ile ni kawaida, ni histoire yetu ya hapa Mubambiro. Lakini nataka niwahakikishie hivi, insécurité hapa Sake inaisha. M23 we, AFC we. Nimekuja hapa niko na message ya kutoka kwa guverneri. Unanisikia? Na tena niko na message kwa kutoka kwa komanda zone General Gacheri. Unanisikia? Wananiambia kuwa insécurité hapa Sake inafika mwisho. Hii pori hapa, hii pariki mnayoona hapa, kuko aina nyingi za majambazi. Mbele ya kuwafuata kule tunapana message. Unasikia? Mimi nawapatia message ya kusema kuwa wale watu wanaoongea nao muambie wakuje wajiripoti. Anayefika hapa mbele yetu hapati shida yoyote, hafungwi. Kama alikuwa askari tunamubeba fasi wanaojifunzia kisoda na kuja natumika kazi. Lakini nataka niwaambie kuwa wale ambao wanabakia pale mwile pori, hii message muwafikishie wanaoongea nao. Mnanisikia? Kuko watu ambao wanatumika na wale mabandiwa pale mpori, wanatoka kule wameongea na watu, wanawaelekeza, wanajipenyeza hivi, askari wetu wako hapa, nyie mpite hapa,
kisha askari wakipita hii njia nao wanaiba hapa, wanabeba watu hapa, lakini inafika mwisho. Hapa tuko na dokima zilizoandikiwa, wananipatia data, wananiambia niwaambie tarehe 15 mwezi wa 9 yule ambaye hajajiripoti inaishia pale. Unasikia? Wapatie message watoke mwile pori. Aza kutinda bango na froko bunda, ce qui n'est pas mauvais, eza choix na ye. Mais azako traîner accord ya Washington, parce que accord à Washington ezana ba condition oyo Tshisekedi il faut asala, il faut azongisa a neutraliser ba FDLR po ba Rwanda pe ba bima babiloko wana ba accord à Washington eza conditionné. Est-ce que Tshisekedi aza prêt pour ba accord à Washington? Accord à Doha balobi ba azongisa ba prisonniers politiques. Est-ce que asi azongisi bango? Il y a beaucoup de choses que Tshisekedi azako traîner pour na ko zongisa kimia na mboka na biso. Alors on a niveau ya minembo lobi bomona ki na lakisa ki bino ba photo ba video ya ba représailles ya bitumba o ezako leka na niveau ya nini ya na ba plateau kuna banani oyo nani ba wazalendo ba FARDC ndenge ba kimaki batikaki ba munition na bango bakimi. Mais natango nazako sala video nazako solola M23 ya solo nanu bazo bango nanu babundite oyo bazako bunda eza ba oyo bazako yako se joindre na M23 do ba petit jeune bazako bunda. Mais soki ba petit wana bazako bunda bazako sala pe ba victoire, bazako résister devant M23 et bazako résister devant ba soki ba FARDC. Tangu ba M23 ska bango moko ba koya ba groupe ba soki ba nani ba koya, est-ce que ba FARDC ba ko résister? Bobo sanate ke na tangu Mzee Kabila zako zuamboka ba FDL bazalaki wana me bakatisaki bango kokosala makambo na bango. Nini nde eza koampeshe lelo? Nini nde boza kokanisa e koampeshe M23 basundola soki ba FDLR ba continuer na bitumba na bango na bazone mususu? Tofungola misu makambo oyo ba je oyo tozomona ndenge eza kotambola bandeko. Makambo zo kene na nzela oyo bozo kanate bokozala surpris na makambo zo leka sur le front o boza komona eza net e bandeli affrontement. Loko Tshisekedi azalaki kolukisa yango wana ba Jean-Pierre Bemba baza sima ya bitumba, bato ebele baza sima ya bitumba. M23 baza ko prôner net baza katikati, on dirait baza na posa ya bitumba, on dirait baza na posa ya nini, baza na posa baza lukisa pe, on dirait baza na posa ya kobunda. Mais na nyoso wana tozoyeba ba bitumba oyo tango kozala éclater nazo bomba makambo ebele so boyoki bobo comprendre nazo bomba makambo ebele bitumba tango ko éclater bazozela doa kaka mona tango doa batu bakolongwa na doa tango batu bakoloba doa esili ezala réussite ezala échec ndebo komona sika ba vraie image ya chaque côté ezala côté ya nani ya Tshisekedi ezala côté ya M23 AFC wana ndesika bokomona bilongi. Parce que avant ba négociation ya Doha na Washington bilongi ya M23 bomona ki yango déjà ezalaki ko kanga ba Goma ba Bukavu depuis que ba tia bango ba pression ba stopper guerre. Donc ezana batu baza ko négocier bango baza ko bondela bango plus bo bundati et bongo soki ba moni ke bango moko bakomi na insécurité bokanisi bako bundate bokanisi bako se bako nini bokanisi bako nini bako se défendre te. Esika tozako kende yango wana ndenge boyokaki bitumba na minembe ba bombardement wana ezana bawo baza préparer pona koya ko défendre batu wana ezana bo baza prêt pona koya ko défendre. Alors bozala prêt na makambo za koya nazana ba émission ko beta mais nazolinga tena bimisa ba secret na minute oyo parce que ba analyse nanga mingi za ko tombaka juste. Alors nazolinga na bomba ka pe ba analyse mususu pona tala nanu terrain ndenge za ko tambola avant na meka ko décrypter situation oyo kozala kala mingi te. Bana bocha ba commentaire na bino, on est ensemble.